Bonjour à vous, bonjour à vous, chère maman. Bandekonion, surtout balandaka la cuisine de mère Elia. Et lelo na memeli bino recette na ngai ya matembele. Nazo ko kalinga matembele na ngai. Yango na lingaki na lakisa bino ndenge na lambaka matembele na ngai. Matembele na ngai eza matembele. Na sombaki na ba shop africain awa. Na dongoli yango matembele na ngai na sali yango bien propre. Na kati yango. Et na tiango na congélateur na sombaka boye na dongoli na sukoli yango balebele na kati na tina ba sachet ndozo mona boye na tina congélateur doza matembele ya frais na osala ngo na tomate mbuma je fais avec le moyen de bord ba moyen na zanango na osala ngo na tomate mbuma na zui ba tomate pelé le roi na za tomate fraité na zui tomate pelé na longoli juste jus na zui juste bambuma tomate yango na sali lango na za litungulu na moko na mbuma pilipili na moko na za na ai na za na ndembi na ngai na za na bouillon na nga poulet na sela ka mingi pe na mbisa okauka na za na mungusu donc na olamba ngo na osangi na olamba ngo na mafuta ya mbila mukie na mafuta huile donc na la sabno recette na nga lelo commence que balambaka matembele. Merci beaucoup et toke nango merci. Na be na olamba ngona mafuta ya mbila na mafuta huile déjà ça mafuta la mbila na tie mukie matembele ya kokalinga ekotaka mafuta ebele donc na tie déjà mafuta mbila na ngai yango na bandedi ya kokalinga ngo na sombaka marque na mona yango ezalaka bien eza mafuta mo ilalaka te na osangisa ngo mukie na huile de maïs na nga pona kalinga matembele donc na olakisa bino juste betape mike odeya si na tie mafuta nga na obongisa lokwa ese chauffer mafuta na ngai elongo nyonso ya milinga non sangsango na ndambu ya huile de maïs na ngai et puis après bon na kalinga matembele na ngai huile na ngai na sangisi yango na mafuta mbila ezo chauffer ezo zwa moto et puis na ochas ko matembele na ndo kalinga ngo malembe matembele nga na esi bino na olamba matembele na nga na olamba ngo na tomate ya mbuma okosela tomate frais to kosela pomade pelé mais olongoli juste tomate kosangisa ngo na jus ya tomate wana te ya kilo wana te ya sauce ya kilo te donc alongola juste bambuma donc na longola jusqu'à bambuma tomate na ngai na longola bambuma tomate na ngai na za litungulu nga moko ai na nga pilipili ndembi bouillon na ngai ya poulet nde no olambela matembele nga mafuta na nga déjà eza ezozwa moto matembele nga na tiango na mafuta nokalinga matembele eza recette moko esenga mafuta mingi donc matembele okalinga ezelo moyo olia kango tout le temps faut trop mafuta pe ezalaka pe conseillé te toza déjà na baminene donc kolia mafuta mingi cholestérol mingi ezalaka bien te déjà recette moko osala yango faire moko omona matembele yango eza boule nano ekangami po eza glace na bimisi yango na otobimisa yango na congélateur banda ntongo mais no elengi vraiment te et avec moto malembe bandolemba donc ya matembele moko fo kozula yango vraiment temps nasangisaki mafuta na ngai ya mbila mokie na huile de maïs ndambo po na kwa kotiaka mafuta mbila na mafuta mbila on a mélangé mafuta mbila na huile de maïs comme tout pour kolamba pe osangisi mafuta mbila na huile d'olive ndenge kayo moko osepela bokolamba pe na mbila ça dépend de olela kango bokolamba pe na huile yo kaka menga na préféré na mélanger tous les deux sortes ya huile pour na recette na ngai donc moni matembele na ndambo ezolembaka eza na se eza mafuta matembele ya okalinga atiki yango lemba moke mona ya kobalola matembele moko esengaka vraiment kobalola tout le temps boyebi nga so ndablo na nalinga vraiment kobalola te mais avec matembele oyo ozoblige obalolaka air nyonso tout po ekangama na se ya nzungu te bamama nazingisi ko na mixe nazo mixe ndembi nanga omoni ndembi nanga eza ndembi na somba surgelé bandembi na surgelé na somba na colrite et pour na vanda na zo est-ce que na vanda ezama musika ko sala ba chabo esenga ka msu une fois na moi donc yango na somba ya muso na za bezo olambela na zangaka ba ndembi surgelé colrite te lokwa bakata ngo minene yango nde na salilaka donc na eza ndembi ai matungulu na tomate si bomona ngo donc na mélanger na mbuma nanga pilipili moko oyo na bongisaki pona olambela biloko nanga ndembi ai tomate na lingina mixer yango et puis na osangisa na matembele nanga bongo na tozo koba ensemble matembele nanga bomoni
ezokalingama. Donc matembele soko ozokalinga ngo po tika ngo na ototika ngo mwa 10 minutes po elemba ebimisa solo ya mobesu ya matembele. Donc il faut kalinga otika ngo mwa 5 minutes ebimisi solo ya mobesu ya matembele osanti peke na lutu yo mo matembele no ezolemba. Po soki matembele no elembi te bondo lia ngo matembele groupe elemba te eza na kati ya monoko esala kitoko te. Matembele bongo ozolia yango elemba. Na mélanger épices na ngai na mixaki. Na tie tomate na ngai, matungulu ndembi. Tadi ya matembele zo moncha deke ezezi sa beni da ko lemba. Matungulu ndembi ai et matungulu poireau. Na mito bo mona ti tomate na ngai leke belé mais tomate ngeze belé te, tomate ngeza mukie. Na tie kaka quelques tomates pelées, na bimisa ina kati ya linzanza na nga na trier ka tomate na tiki jus nango. Donc yango moni sauce nanga na mixer nanga. Eza tomate, ndembi, ail, litungulu na mwa pilipili moko. Pilipili na bakisa ngoka pour na mwa peps hein. Bibino mo beba mama so bolamba. So moni ke boliaka pilipili te, papa liaka pilipili te, bana baliaka pilipili te, yo moko liaka pilipili te inutile ko chango. Donc na bakise lo te na chema ite à part kaka ndembi, litungulu, ail, pilipili, tomate oyo nga na tie na kata matembele nga na tiki on so etoka mukie et puis na ozongela bino sima le temps ba tomate nga na tie ebela na tiki on lisusu 10 minutes lisusu. Matembele nga na tie tomate nanga ni kalinga na tie no maite. Donc juste tomate nanga matungulu ndembi ail ndi na chaki na matembele nanga bomoni yango tande ese bando lemba. Donc matembele za nango facile na osala po za batu mususu wala matembele za makasi matembele lemba te. Donc c'est ça kani te na ocha mbisi nanga mungusu nanga na bombisaki na lalse mungusu nanga na mai na chango mungwa na sukola ki yango nanu na sukola mungusu nanga bien na linyuka na chango mungwa na mai ya moto elali na kati. Donc déjà bo mungusu nanga eza vraiment ya olemba na bakisa ngo sima na matembele nanga ika matembele nanga ilongwa nanu sur la tomate na chambisi nanga et puis na chango mwa mai mokie na chambisi nanga mungusu nanga na bongisaki na bakisa ngo mwa mai mokie po ya otoka ya suka la dernière kotoka quoi. Donc pour la dernière kotoka na bakisa mwa mai mokie bomoni banda na bandaki na tie mai te na kalinga na matembele nanga ya pamba e kalinga ni bimisi sur la mobesu bino motango tombongo kalinga do sentir que bimisi sur la mobesu na tie mwa mai nanga mai eza jusqu'à rapport na kobelisa mbisi na ba tomate na chaki po matembele nanga yango moko esi elembaki na tika ki on venir lemba na moto. Donc on a tie mbisi nanga na tiki yango sikoyo etoka esu ndambu. Donc na suka lango etikalaka mingi ne mafuta po tokalingelaki boyeki solo ezobimisa deya na biloko nanga boye déjà savon mwa sola pilipili na moke na chaki pe esangai na mwa bapoiro bandembi na ngai kano. Matembele nanga etoka na chango bouillon nanga poulet na chango ba cuillère lutu nango na chango mwa 2 cuillères. Donc c'est ça quoi. Matembele nanga kolamba ngo nazwaki matembele nanga na somba matembele nanga na ba shop africain et ba africain bien na wenze na sali matembele nanga bien après on ça matembele nanga bien na kati yango mike normal na tonga ba chasser na tina congélateur pour faire na balobi nango. Donc après 2 jours donc occuper ko sala ngo le même jour ezaka ndenge moko o kati yango bien mike après avoir ko kata yango bien o tie mafuta na moto nga na mélange ki mafuta huile ndambu na mbila
Banali bosoko tcha mafuta mbila tango elembi et na batata tango ebeli nazui mafuta ndambu ya huile ya maïs na tche. Tango na mafuta nanga ebeli nazui matembele nanga na tche ya pamba kaka sa eloko na tche matembele nanga yi. Na bandiko balola ti matembele nanga ezaki glacé na zela ki si la glace. Tango na moni elembi glace nanga s'effondre. Allez, nazui natiki yango 15 minutes pour longola sola mubesu ya matembele. Après na mixé ndembi ail litungulu pilipili moko ya mbuma ya mukie na tomate mbuma na mixé onyo sika moko na tie na matembele na ngai na baloli yango ndambu na finiki yango lisusu plus ou moins 10 à 15 minutes tomate na nga elongo isolo ebeli. Ale na tie sikoyo mbisi nanga kokauka na bakisi yango su mai na otika yango lisusu plus ou moins 15 à 20 minutes pour elemba. Na 15 à 20 minutes na eza na feu doux na tiango na feu doux donc na longo yango na 6 ne na ndola mbelango na tiango na feu doux eza sko na 3 po ebela sko malembe donc yango shonga ngoyo na tiango na feu doux po ebela malembe et puis soki mai nanga esili na moni ke mai nange kiti tikali mafuta nde omodi ya mafuta comme ko mataboye na kitisi yango na uti ocha sko yo bouillon na ngai ya poulet. Merci tokutani après nde no ranger table na ngai bilo nange beli bolma tembele langa on a lauto olambela bino nazo accompagner on a makayabu nanga na kalingi on ka pamba na chango matungulu nanga na che vinaigre ti matungulu ka ya pamba na kalingi yango pe na chango ma bouillon mukie ya poulet pour matungulu pesa mo épicé na sope on likola makayabu na ngai donc matembele langa ngo na kalinga ki au moins mafuta ndeza. Donc faut ça là vraiment attention on lia yango tout le temps exemple au moins on lia yango une fois 2 fois par mois sur aux amto lingara vraiment matembele mingi tout le temps tepo les ana mafuta ebele mais ça va matembele langa ngo yo na sisolamba ngana on lia yango eza accompagné na semoule. Bon appétit à tous, je vous aime bien et à la prochaine occasion. Bisous.